Mwana tata Simon Kimbangu zala mayele. Batu yango tokobundakana bango wapi? Bazali wapi? Bazali kakao. Awa. Nakolobala bino masolo nazaki nango na Mari Mwilu. Depuis papa kende ayaka na yeto solakate. Kaka touti kuna na kobimisanzote ya mama aya lobimbuta ayaka to solola. Awa na shenuda. Alubaki na ngai abi ndatukemboso. Ngai kaka mwana nazaki na chance ya kozala esika tata apesaki pema na ye ya suka. Ngai nazalaki. Po tata tangu alongi Kinshasa ye na Genève, nga na tiki ndako na nga na France, na eko fanda kuna epa ya zalaki. Alobaki na nga likamba. Alobi ete mama yo ozwa kombo ya mama na ngai, donc ozali mama na ngai. Na kolobano likambo moko ngai nakomi kokenda mwana na ngai. Tata mutu akotambusa lingomba. Kasi akozala na pasi. Bitumba ya munene ekobima. Bitumba ya munene ekobima. Batu bakozala na ntete mpona kobundisa bitumba yango. Bino bana we biso toboti. Bino batu bakobundisa mingi tata. Yo mama na pesi yo matei. Komeka kozala sima ya bandeko na yote, zala sima ya tata. Pona nini? Tata kozala ye moko me akolonga bino nyonso mpona nini? Mvoala ya Yesu ekozala na maboko na ye.
Mfumandongo, oye! Papa Mfumandongo, oye! Papa Mfumandongo, oye! Batata beba mama, tokosala discours te. Pamba te dimanche tokopesa biographie ya Papa Mfumandongo. Soki naye kokamata mikro esika ya bakonzi oyo baye esika ya Papa Mfumandongo mpona koloba na bango likambo moko ezali mpasi na mawa ke mokili oyo ya Zaïre un pays chrétien, nous disons à 90% pays chrétien, que tomba na makambo mutu akufi ata mwana moke ata tata ekomile lisano koseka kosingama oyo papa na biso oyo yatiki biso lelo kosingama na mosala oyo yo azali kosala baklase babaondo bacentre bobaza komela bacentre mingi babatulani awa abengaki bango batika biloko nyonso wana ya mabe mekokamwa ata kutu balinaka mutu mutu oyo akufi ata kutu basaka na mutu mutu oyo asali molamu azali koteya makambo ebele misato bolingo mibeko mpe misala aza kotenga na bandima baso silia melelo kokamwa touya roko tika bamabanga kobeta biso kotinga biso kotola biso lokola biso eza bazalela te mawa mpe na soni somo maokalaka moboye toloba nini nde basalelaka moto ndenge bakufi basusu baza na mawa tata moto nakila ye ndeko wana azali mawa tika tosunga ye kato ya biso bakimbangi te me kokaka bandazo kobeta biso babanga ondireke mutu busiso banso tokotilombela awa na mokili alonde tokokufa moyisize biso papa premier ministre soko tokamati bana mawa parasi na mawa tosali nini asali nini bosalisa biso bandeko peuple zairwa tosingaka motu te papa oyo alali awa ayebisaki biso te tosingaka bato ndenge olekaki biso aprepare biso tolela te mama yalo tekele niwoya kokabolela basi kaki tokokolela te mokotoka apesaki biso ezali esengo mpona nini kokabolela esengo ikakasasasape apesaki nia na bandako na biso na mokili oyo tolingana toyoyokana pamba te biso banso tokokokufa na kombo na tata yango na pele mosanto amen. talama oyo mazali kosalema uta tata Simon Kimbangu Kyangani azwi mokumba bawe baza kobundisa mosala oyo tata Simon Kimbangu nzoka nde tozali kobosana makambo ebele tozali kobosana ka makambo ebele papa Mfumandongo avant kende awa na centre daki aza kopesa biso matei ete nakokende nakobombama esika lokola ligorodo nakokokana matiti
oyo ya fulu mabele ya fulu ndenge zalaka ngape na kukomande nzoto nange komande ngwana soko yeko bwaka matite nani mosoto na yo ngana funguli miso na tali nani wana wana papa tukemboso nani wana papa ulumba na tata nsumbu nzoko nde bazaboye biso tozali batu nzambe soko bomba mi mutu ezali pasi nzambe na Amosi alobi ete 7 Amosi 3:7 alobi ete nzambe akosalaka likambo te soko ayebisi basali na ye te nzambe jamais akosala likambo à l'improviste pasi oyo mama lelelaki awa esika papa fandi tomonaki bamindele mibale bafukamaki wana bakoréen mutu mpe aya kosembola likambo ete bino batu mwindo bozalaki na boloko ya 4400 ans mama oyo prophétesse ya autaki na Corée madame Kim pona kopesa likambo ya mutu mwindu bango pe kaka bayaki mokonzi boloko na bino esi esili yaka kuna na wepa na biso na Corée oya kokamata eloko na bino oyo koko na biso abotolaki pa ya koko na bino yaka kozwa yango pamba te boloko na bino esi esili papa balukaki atali biso bana na ngai bomoni pe pasi mingi nakende to nakende papa kende kozwila biso lukwa surtout etokaki likambo pasi yarubikasi na nzoto te papa kende kaka même kolo ya kendeki batu balobi eme ya lubaki nde ya kutika biso na barabara te bongo akempo na nini bamususu bakima lingomba oyo mingi pe kobanda tangu wana soirée moto ya soirée esili na bakiti ya soirée tomonaka ngo lisute babengaki papa mutu alikuta ya kendeki na ye za pantirie bona boye papa akendeki kasi akendeki na muyibi te asengaki biso batolobaki na ekende aumeli awa ya umeli to palangani kene na soirée wapi moye ale bitumba sikoyo eloko ni tokozwa kona eloko te ngaku tunakotaki depuis 1921 ngana kotaki na 1947 ngana kotaki na sikoyo tokotala di wokufa pauvreté di ebela base kitoko boy di ebela mibale kitoko boy di mongo ebele boy ate mutu na mutu amibunda parce que oyo azali kutu wana si akena ye bitumba na papa Simoki Mbao Kiangani minute bapesinga esili papa Simoki Mbao Kiangani aye awalobi ngai nakoya ko fete Noël fete ya patron kolo compagnie po tata Simoki Mbao wangana ngai te ngana za mutindami ya nani ya nkolo Yesu mikanda lingomba papa Kiangani dalunga na Kiangani mtasinya kiango donc ye patron ya lingomba yewa abengi papa Bobe yaka fungula Matthieu 21 tanga batangi lisese ya bakufa matoi mangongi batu ya mobulu bati bango na kati nelanga musala na bango kolia ko bebisa enkolo musala tindi bokene ko talla ngai ozwa pe parti ya ngai basi basali dibozwa ye malamu nde natinda mwana ne yinde kutu nkolo compagnie soto bomie ka bisoto komba kolo compagnie kolo Yesu tuni mutuna basali ya ndenge wana na kusala bango ninye nkolo compagnie kosala nini akuboma bango pe ako remplacer basali mususu abibo pesi réponse malamu kasi ngata una fandi papa lobi mais ye papa lisusu mais ndenge nini natali awa ndenge bakoko na biso bazako loba mundele matoi pembe kuna na bayuda nkolo Yesu alobaki na bamindele matoi pembe mais ye papa za ukamatelise sawa natali awa maluki matoi pembe kaka mesi Angelo
namoni kaka matoi ya mjelonga bya matoi pembe kasi azaka yemoko bongo yo matoi mangongi ba baby silingomba banani abakisi ndenge nzembo ko yemba kabaleki lelo nakobomba te lelo nakobimisa nakosakola ayembeli biso nzembo yango awa akobomba te akobimisa akosakola oh bongo matoi oyo batu ya matoi mangongi o bakobengana banani nani oyo bakobengana awa tomoni yuda te matoi pemba yawa te yonde ozali na mokolo oyo feti ya nkolo Yesu patron ya ekobimisa likambo soki tokozala kama yeli nde tokoyeba akososola mekuna na suka asili alobi ngakuti mugala mwa Nzambe nayebi na ngango te oh ya solo wana ya yebi mugala mwa Nzambe te ayebi te ebongo suka ayebi te akikozwila yango ndenge nini le 24 décembre fête bajete ki alobi mopepe ebandi koya mais ebandela ote ebanda kuna na mikila poto o bazana mayele bayebi makambo elenge le 24 décembre fête ba mamawa abi bitumba pele ki makasi mopepe oyo namoni ba 95% ya Nzambe zana libanda bakito bino baza kowela koyoka na pesa te etikali muke bankoro nango baya etikali muke mutu na mutu akosenga isize ndenge pe tozana bitida kulongola basabato ogumba mika kalobi esize oji sabato wapi naza koya nzoka nde nkolo kita se koma kina porte kuna yo osengi eskize ale ubimi oyo nkolo esika koya mvala ayiko koma makambo wana malheureusement na regretter Florian akanse bakendeki na fete ya Nankamba neto soko akendeki soko azaliawa na 1973 na kati ya cabinet un mercredi alobi tata koya akobengana batu musumu mokolo wana bakopumbwa alobi soki tokozana bongolo ndako ya bongolo bamusumu bakopumbwa yango bakokwela na limete na kingabwa libela bakoya lisute abimisaki yango na Nkamba mopepeza koya olinga te bakopikola yo ndenge mopepe akaine esalaka ekokamata basashe bamatiti nyonso to avuzuni yango akende yango ti akende obwaka soki esika nini oyo mopepe akende kolembela babwaki yango lere koya kokita malembe ekasi yo oza lukwa libanga soki evuzuni yo awa epai okende soki akobwaka yo na fleuve eso akobwaka yo na manjili eso bakobwaka yo na ngomba esoki na zelo esoki na ndenge babengaka na mare toyebi te oyo wana nde conclusion ya kopesa biso awa elingi kolobake mobulu oyo tozali kosala kobundisa etikali muke tokenda yo ozokamata alobi anga kutu papa Simon ngai tomesana na ye penza ele ngai ndenge na yo akimutu ngai penza na tanga kine klasi moko Nzambe azalaka na ndeko keba bandeko oyo esalami na nzete ya mobesu eyo nzete ya kokauka ekoyela ndenge nini tozala mayele asi annonce soki bino bozali kosepela malamu kasi kanisaka ndenge papa kuruta aza koloba kudi ya kubanza papa ye kopesa biso lisese ya munene pe alimboli yango te elingi koloba nini elingi koloba etikali muke tokotika bakiti toza nango eske bambuta kaka na bande alobaki na biso nakamateki Florian a témoin alobi 95% ya Nzambe ezana koyenga na barabara 5% kaka ya Nzambe ezana kati et 95% ya Lucifer ezana kati ekobima bongo yo ozana position nini sala effort sala examen de conscience contrôler tambole na yo po Nzambe azalaka nande kobotama ponso ndenge balobaka
na Kikongo ngutani ye malelani kwa tata nzambi anza bokavwete nitu donc botama oyo tata na ngai o mwana na ngai awa na se pamba ta lati nzoto papa zako lo mabiso soki deja nzoto oyo na longoli yango pardon fini na likamunene ezaliko ya pardon ekozala te tobondela na kombo ya tata mwana peli mo centre tata na biso za na likolo tika kombo na yo ekumisama bokonzi na yo ya mokano na yo salama na se la moko na likolo limbisa mabunga na biso pesa biso kwanga ya mokolo na mokolo pamba te limbisa maoyo tokosala baninga na biso mabe pamba te bokonzi nguya penkembo ezali na yo na kombo ya tata mwana peli mo centre